bana ya Congo mobima, bana ya États-Unis, bana ya Europe, bana ya Afrique mobima. Barobi il est temps. Il est temps. Makamba lokuta tole mi yango. Barobi ba cheni ya YouTube ya komi ebele. Mais cheni moko ebimi na komo ya Lubamba TV. Barobi to fonctionner. To s'abonner massivement na Lubamba TV. Ya yeme to boss. Barobi bo s'abonner au finir ko bona ngigo. O s'abonner maramoko, o komona ba star o ya ko sakana te. Lokola biso ba mama mbalo sobo. O komona ba star ya musique, ba théâtre ya kitoko, ba gago ya kitoko, ba mbono ya kitoko, ba folklore ya kitoko. Bo s'abonner massivement. Pénétralisation, vous s'abonner, au fini, pion, Lubamba TV, pion, Lubamba TV, on commande à rouge, wana, on joue des chapinayo, on cote ici, wana, on s'abonne maramoko, et c'est moi, yo wapi, na Lubamba TV, ma solo est vandi, na Lubamba TV, ma solo ya kitoko, et, on y a bien na soutou mouki, pour Lubamba TV, et yé na ma solo ya kati. Oyo mozindo, disbaye.